Dites-moi que c'est pas vrai, Pasteur Bernard. Dites-moi que c'est pas vrai. Dites-moi qu'il n'est pas parti. Namasanga Ebele, parler seulement de la cité Bethel, c'est le réduire. Nous parlons aux chrétiens du monde entier. Oya Koufi, Azali Monument, Azali Baoba, c'est quelqu'un qui a laissé une grande histoire. Nakatina. Bonjour, bonsoir, ça dépend à heure Oyo Kolanda émission Nabiso, vraiment na abonné Nabiso nyonso. Il y a fondation Ushindi, bambote bipayo wapi bino bozwami vraiment. Kaka nde na yebisa kabino to bilengi nde zali kaka na fondation Ushindi. Nulle part ailleurs yo comme on a des missions à bien, d'informations à bien, bagaga bien, donc tout y a bien ba documentaire. Vraiment beau s'abonner et belé quand nde na yebisa kabino mima odia kanku que awande vraiment bisika masolo e fandi. Hein? A vraiment zama ko édifier batou ko pesa moi masolo moko ya bien kwa kande na yebisa kabino vraiment lelo tozali na église ya cité Bethel bipa iwapi oyo bandeko na biso ya cité Bethel bakufeli apôtre Emmanuel Moulaya ye ndenge ka na yebisa kibino ke non akufi lelo à partir ya libanda ya mboka vraiment bandeko na ngai ezali place pe mawa kotala vraiment lolenge bandimi na kati église bazolela kotala ndenge bazopesa ba témoignage vraiment ezali pasi mingi bandeko nanga kande na bisaka bino ke non bozala zala kaka wana na chaîne na biso fondation Ushindi bokozala jamais dessus mais tozotika na mwangonga muke Montréal ameka ko balancer moi ba image o tozwaki na kati ya église ndenge bandimi bazolela na ba pasteur pe ndenge balobi kaka nde makambo ezalaka vraiment après tokozonga si
Tozali na mawa, tozali na pasi na mitema na koyoka sango ya liwa ya Ntoma Mbia Mulaya Emmanuel. Dites-moi que c'est pas vrai. Nozali pasteur Willy, il y a cité Bethel Kinko les deux. Donc, na oyo tuni a témoignage mingi ezali ya koloba. Ce que omoni na sango toyoki toki mimbango toye epai boye, c'est pour dire que mutu akufi azali mutu moko important na bomoi na biso. C'est un papa oyo aboti biso na makambo na Nzambe, alakisi biso uta bolenge makambo na Nzambe, alakisi biso ndenge akokangama na Nzambe bomoi na biso mobimba. Je crois nde nakoki koloba mpona litatoli. Tozali kolendisa bana na Nzambe nyonso ya cité Bethel ya masanga nyonso, puisque c'était un ministre de Dieu international. Tokoki kolimite ye kaka na Congo Kinshasa te, tozoyebisa ba nyonso ya monde entier kaka pe ya cité Bethel te pe masanga nyonso, puisque c'est quelqu'un qui prêchait la bonne nouvelle na ba chaîne ya télévision bazolanda ye na masanga ebele. Parler seulement de la cité Bethel, c'est le réduire. Nous parlons aux chrétiens du monde entier. Oya Koufi, Azali Monument, Azali Baoba, c'est quelqu'un qui a laissé une grande histoire dans la église de réveil, et beaucoup plus en ce qui concerne la crainte de Dieu. La crainte de Dieu, je crois que des alaki base ya musala saleli Nzambe kati na mokili oyo. Mon apôtre est parti. Thomas Nangaki. Thomas Nangaki. Thomas Nangaki. Na mesana na kokaki. Thomas Nangaki. Thomas Nangaki. Thomas Nangaki. Dites-moi que c'est pas vrai, Pasteur Bernard. Dites-moi que c'est pas vrai. Dites-moi qu'il n'est pas parti. Pourquoi il ne pouvait pas supporter les chocs de l'avion? Pourquoi les faire partir? Pourquoi les faire entrer dans l'avion dans Nicolas Passy? Ça, il ne devait pas aller répondre au rendez-vous de cette émission. Mais il n'a pas supporté les chocs. Il n'a pas supporté l'avion. Non, c'est pas vrai ça. C'est pas normal ça. C'est pas normal. C'est pas normal. Il fallait le laisser. Mais kolela lokola basali na Nzambe pe bana na Nzambe oyete touti kobungisa père ya réveil na mboka na biso pe mokili mobimba to perdre oyo atalisa biso Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi na biso ateya biso atalisa biso lolenge nini ya kokende epai ya mabota lolenge Kristo alobaki bokende bipai nyonso bote ya sango malamu atalisa biso lolenge ya kote ya sango malamu tobakisa eloko mosusu te likolo ya kombo na Yesu emanso ezali kozwa biyano bobele na kombo na Yesu azali moko na basali na Nzambe oyo atako kombo na ye komama na Biblia te mais azali baoba mutu moko oyo ayebaki na kote ya bobele Yesu Kristo eloko mosusu te tozali koyebisa bana na Nzambe ya cité Bethel ya mokili mobimba ba oyo nyonso bandimeli Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi
bazala mitema makasi bayeba ete oyo bazali kokamba biso mokolo moko bakotika biso me babatela bobele maye batalisi biso ya bosolo lokola apôtre Emmanuel atalisi biso Yesu Kristo bobele Yesu oyo akufaka pe asekwa mpona lobiko na biso. Naza mwana moko natikalaka tout d'abord orpheline. Moi j'ai connu le Dieu de l'apôtre Emmanuel, j'avais 16 ans. Tant on avait binza l'apôtre Emmanuel. Nazalaka na âge nanga leo nazalaki na trop jeune. Souvent nazalaki ko bela baba ventre ezali ko salanga passe makasi. Et quand je partais chez le médecin au Mokili, bazali toujours ko sanga que naza na moins de chance ya kobota. Mais leo naye kondimela nzambe na mipesi makasi na komi kolanda nzambe eza na bamateya moko asengaka biso to senge pa nzambe loko tolingi ezalaki ke senga nzambe akopesa nakotaka pe na baprière wana j'avais beaucoup prié oyo nandimaka te nzambe ayaka kosalela nga ngolu maladi wana elimwa yango moko e nazalaka à cette époque là ezalaki na bakisi mosusu oyo nazali kozwa que ba médecin ba pharmacien leur basali ki swana bazoa ko essayer yango pa nanga mais esimbaka kaka te tant on a mis pesi kaka na église na ko sambela nzamba ye ko salela nga grâce elelo oyo na bota na mapasa donc na nzela kaka ya nzambe ya apôtre Emmanuel Mbiye Mulaya donc banda bolenge nanga na ndimela nzambe wana na mi pesa ya on a le baraye aza plus que mon père parce que bible ezo bana biso to honorer plus ba papa na biso bazakati na bonzambe par rapport à ba papa na biso biologique il est plus que mon père parce que oh peut-être na joie que papa na ngate mon père m'a laissé j'avais 7 ans mais na yaki ko zoela ngo na nzela apôtre Emmanuel et souvent j'avais cette habitude sur une église là où on a moni à télémi je partais vite pour na repese mbote parce que notre papa n'avait pas l'habitude de beaucoup parler soit qu'ils ont prié pour nao il ne parlait pas beaucoup à quoi soka ma fille que Dieu te bénisse. Et c'était pour moi une habitude, ceux qui n'ont monié, il faut comme ma place à Zapona Pesembote, c'est la phrase que Dieu te bénisse. Ça me faisait du bien et na mona pe bénédiction wana elandangai. Omoni elandinga, elandina banananga. Na ko pesa deuxième témoignage, là on a boti cadet nanga, j'avais un problème très sérieux. Là on a concevoir ça parce que ça là qui écart moi il y a 8 ans on a zaki sukobota te. Mais là, on a pu concevoir, moi, on a zaki hors matrice. Or, moi, si je suis à Zemi, Zemi est hors matrice et marche à côté. C'est là qui est un curtage, n'a pas qui jamais. Nzamba apôtre Emmanuel a sambelé la comme moi, Simoko, à Zalaka na 60 ans d'âge, na vie, na yatkala koye bata un jour, il y a retardé. Je me rappelle encore, que Zalaka na parlement, na palais du peuple, tokendaka na campagne. Maman wana, car na place on a l'air apôtre assemblée la kay maman na eko concevoir et moi na ba pesa kay kombo Emmanuel na lobi nzambo abatelaka maman na boti nga kutu déjà l'air wana na sina bota ki déjà 5 enfants mais complication na koko melanga na yebisaka nzambe nga na bi nazara na confiance na nzamba apôtre Emmanuel asalelaka na kotika la jamais ko sala curtage que ba bimisa mwana na parce que la bénédiction vient de Dieu nzamba permettait que na concevoir a ko sala miracle. Je vous dis la vérité et sincèrement, cet enfant vit.
et comment lokola témoignage moko pa batu mususu ba komaka pe ko sambela ke nzambe ya mama Aimé parce que je m'appelle mama Aimé ba komaka ko sambela nzamba mama Aimé nzamba longola ka mwana nazaka hors matrice azongi saka na matrice kana nzela mwa ya nzambe o apôtre Emmanuel oyo et bana na ngai ba passa ba étape moko ezaki vraiment impossible na bata mokili nazana mwana na ngai liboso abalaki azaki ko mwasi na zako concevoir te ezana batu mususu basenganga to koko kende l'église songolo ton pakala na lebi j'ai confiance en mon Dieu le Dieu de l'apôtre Emmanuel asala kana ko kendanga place moko te soki nzambe yana abosani moumbu na ye abosa na penga meloko na yebi kazaka na moumbu na ya ko bosa na ngate elelo o na mema koko na maboko na ngana nzambe ka apôtre Emmanuel donc il est plus que mon père na perdre belé nazana courage te soki nazoloba pona ko se défouler mais na kati nanga nazana tristesse makasi parce que apôtre Emmanuel aza mutu moto ko comparer na mutu te ata lelo tozui mutu mususu oyo ba ko kocha akotikala ko zaloko apôtre Emmanuel toko isi baoba toyebi te toko récupérer mais nga na yebi ke tato ya kufite po atiki biso ba femme brillante oyo autorisaki mwasi asalele musala oyo lelo pe toza na nguya na ye ya kobondela pe makambo ezosala yango na lobi ke tata boye na kozwile lisusu wapi me tokosala kaka na se ya nguya na ye. Mama ozo garder ba souvenir to mona loboko ya nzambe na likambo moko na nzela mosali ya nzambe loboko ya nzambe na mona na tata oyo naza mwasi oyo aza victime ya cancer de sein bakatanga libele kaka na église oyo ti lelo naza na bomoi ça fait 14 ans souvenir na ngai ya monene yango wana oyo naza na 3e fille na ngai aza na États-Unis abelaki maladi eyebanaki te lere bamemi ye bakende na hôpital batali baluki maladi bamoni te batindi maloba awa epai ya bana na baleki na ye na bana ya baleki na ye ngai nde babombelaki ngai kaka bana na bana na bango bayebisi bango te tokota mabondeli likambo eza monene bakota mabondeli babondela na bandeko na bango mpe basambelaka na Bethel Paris na apôtre Emmanuel babondela maladi ekomonana lere maladi emonani ezalaki na mutu ifale basale opération ya mutu pasteur na bango aye na hôpital alobi tout d'abord ayebisi na église mobimba ke lokola bazo opérer mama Didi tokozala na 2 semaines ya mabondeli après tokende na hôpital tobanda kokende à tour de rôle mpona kosambela mpona ye ntango bakomi epai na ye eloko oyo esalaka ngai te tata oyo te aza ya nzambe pasteur na bango ayebisi ye ke mama Didi il faut tosimba nzambe avant okota na opération il faut tosimba nzambe mwana ayebisi bango ke pasteur bino bosambela nzambe na bino ya baaméricain ngai nazongeli nzambe na ngai ya Afrique nzambe ya apôtre Emmanuel mbi ya mulaya ona yamba na bumwana na ngai ntango nazalaki na Afrique nazokende na hôpital tozokende oteya tozokende na baprison tozokende opesa biloko naza nanu mwana moketi na étudiante nazosala biloko wana na kombo nzambe ya Emmanuel Mbiye bino bosambela banzambe ya modèle nyonso me oyo yanga na simbi eza nzambe ya Emmanuel Mbiye nazongi lelo na Congo na Bethel na ngai bisika na bandelaki na bomwana na ngai pasteur na bango akamwe alobi mama Didi ozana alobi te nga naza na boyke naza na confiance ya banzambe na binto oyo ya ngai nde naza nango o papa na ngai Emmanuel Mbiye mulaya ate ya ngai papa mwana nga akota na opération ya mutu tumeur na mutu na opération wana babikaka soki sur 10 mutu moko so ba médecin basali opération wana esimbi babetelaka ba médecin wana maboko me mwana na nga wana aza na bomoi facteur na ye nyonso tout ezonga
azalaka mama yebaka nzambe ambiye mulai mama yebaka nzambe ambiye mulai nga lobi nga yawe nasimbi nzambe ambiye mulai peut-être bino bato ya poto nde bokoko wanga na ye nde témoignage oyo nakoko bakisa na oyo nalobi mpo na apôtre tobungisi bawo bakei. Ok, merci beaucoup vraiment na babonné na biso ya fondation Ushindi. J'espère bino moko bomoni ndenge ba témoignage ba sœur église ba pesi ba passion ndenge ba lobby bozomona ndenge bingamba mibali bazolela vraiment eza pasi ndenge kaka salama na mokili eza na ngongo to botamaka eza pe na ngonga oyo to kufaka lelo ezaki mokolo ya apôtre Emmanuel Mbiye Mulaya akufi donc bandeko na ngai kaka ndenge tobandi na début ya masolo boye tokokende pe jusqu'à la fin vraiment bon s'abonner ebele pour bekozwa vraiment d'information ya bien de début jusqu'à la fin la patronne Mariam Ebonja bambote ebele bipai ozwami mama on est ensemble babonné na biso bozala kaka wana botala na bino par-ci par-là te po awa nde makambo bien ezali awa nde vraiment masolo kitoko ezali ba vraie information kande na zoebisa bino s'abonner ebele kande na ebisa bino ke eza ma chaîne moko yena ba innovation nango nde kana ebisa bino mima audio akosaka te bozala kaka wana à la prochaine numéro bisous bye.